Bonjour frères, sœurs en Christ. Na kombo ya tata, kolo Yesu pe tata molimo mosanto. Ngawa bino, na kata Finland Helsinki. Ngawa bino mfumu wetu Mvulusi Kimbangu, l'envoyé du papa Simon Kimbangu. Le tozali le 27 septembre 2021. Na liboso na bino, bana ya Nzambe, bana en Christ, pe bana ya Simon Kimbangu. Ngai Nzambe aikosala grâce kati ya bomoi na ngai ya komona ka makambo. Me makambo na nga fana bana komona. Na bandana kozwa ndoto na 1971 na bandundu na Kikwiti. Na lota na kufa, ciel efongwama, batu bauta likolo mibale bakita, baiko la musangai, balata bileba pempe bazongela. Na ganga na lamuka la pongi, baiko seku sangai. Na beta lisolo, ipa mama nangai, papa nanga zwa amemang pa basango catholique. Tozaki bakire bayi pembe na biso. Bakire en tout cas, bakomaki lokola ba minangai ba yebisaki papa moi le face à la il faut que na séminaire. Nani na kolaki esprit à papa ezali kaka ifana kaka séminaire. Mokili ndenge tambolaka tobuti bandundu bo po ki Kinshasa bon. Na ekoma na poto na Finlande na 1993. Na fanda na Finlande, Nzamba talisanga iloko moko te, na bali pe mwasi, Nzamba talisanga pe iloko moko te, o ekangami mboka Finlande, na fanda bandeko na ba centre pauvre Lapinervi, na mona iloko moko te, mais de comme le 12 2 mois 2021, Nzambe na kati église ya Maranatha Salem nde molimo mosantu e ko kitela ngai transformation physique et salemi na nzoto na ngai fumu wetu Mvulusi Kimbangu. A partir wana na mo senti ba couronne de feu na mutu na ngai awa moto ezopela awa ti awa moto moko ipelaka awa na mo senti ba signe wana ya Sole Dieu, Katsabongo Inangai. Ndето comme les 4-5 mois 2002, Nzambe abandi kotalisanga siko mabomba ni oyo na mokili bamona rangote bayebaka yango te. Oya puissance ya ténèbres, puissance impure, puissance oya la sorcellerie. Nzamba kotalisanga ndenge ndoki abebisaka nzoto ya mutu, ndenge achaka maladi, ndenge pe ndoki amvutaka mutu, pendenge nini na kombo ya Seigneur Jésus naza ko bengana besprit wana za ko kende musika avant na mona nyonso oyo esengeli tozonga na kaka ya Biblia oyo Bible mukanda esantu totangi na Matthieu 3 16 à 17 tokena 16 balobi tangu nkolo Yesu azokota na mai balobi tangu azozala baptisé balobi ciel efongwamaki. Tangu ciel efongwamaki, lumière ya Saint-Esprit ekitelaki nkolo Yesu Masiya. Ngai mfumu wetu Mvulusi Kimbangu ya solo nazalaki kati ya mozole ya papa Simon Kimbangu. Na kosambela na kati wana bandima kimbangise bakotenga na kati nde tango nazo prier na kiko mata awa na tolo ya papa Simon Kimbangu na fukami tango nazo sambela ciel efongwami Saint-Esprit ekiteli ngai na kati ya mozole ya Simon Kimbangu. Tango na bimi libanda bandima Kimbangu balobi boye esprit ya Kimbangu ezongi su na mokili. Kimbangu azongi na mokili baye koloba lisusu roi divin aye abotami na luselemi. Ok.
balobi pa nkolo Yesu. Celle quand fomaki esprit de Dieu qui sous forme à colombe. Toke na mfumu etu. Papa Diangenda Zwinga meminga na maya nkamba. Akomi ko baptiser ngai. Ciel efungami. Esprit moko ya lumière uti likolo lokola colombe ye telemi na lipika na ngai awa. Papa Diangenda baptiser ngai. Tanga sisi ko baptiser ngai mbala moko esprit ya lumière ezongi likolo la muki na pongi. Balobi lisusu na 17 balobi boye. Tango ba baptiser nkolo Yesu, balobi kolombe temi na lipeka na ye. Balobi likolo elobi oyo mwana na ngai. Oyo mwana na ngai ya motema. Ngai pe mfumu wetu. Naza kozwa ndoto vision. Tozala bandimi église à Salem. Gauche droite nga na katikati na fukami na telemi na tomboli maboko na nga likolo boye na kosambela mbala moko ciel efungwami Saint Esprit kiteli ngai rayonner nzoto na ngai mbala moko ciel elobi likolo ozali mwana na ngai nazo peso batema molimo mosantu na kokisi bilembo ya nkolo Yesu ya Bible tozongi na Jean Baptiste alobi ngai te. Yes, nzambe oyo abengi ngai. Nzambe oyo atindi ngai alobi mutoko mona. Esprit Saint ekite esprit ya colombe elembo moko etelemi likolo na ye wana mwana ya nzambe ye wana Messie envoyé de Dieu ouais de Dieu. Ngai mfumu wetu na kokisi elembo oyo colombe eutaki likolo na ciel. Et il y a tellement de pékanangaï, na kokisi fils de Dieu. Ya solo, kolo Yesu alobi, l'esprit du Seigneur est sur moi. Ya solo, toke na Jean, na 2 rois 2, 15. Balobi, esprit a Eli, et qui la ki Élisée. Balaki singa inaza kolala na pongi. Na kolala na pongi na moni ciel efungami tonnerre et uti likole kiteli ngai awa ekoti na tolo na ngai nzoto nyonso epeli mwinda mbala moyo banduko za tremblement ya courant lokola mutaka na mina courant inga na banduko trembler mbala moko na moni papa Simo kibongo na kati ya tonnerre ya fer tonnerre puissance so kuta na nzoto na yezo kote pa ina ngai engoloba esprit ya kimbangu kofanda katia nzoto na ngai tango nzoto komi rayonner epeli lokola mwinda okotala ngai te tango epelaka eza lokola ndenge Moïse akende na montagne na Sinai tango komi na montagne na Sinai balobi nzoto na ekomaki rayonner tango ekomaki rayonner tango akiti mutu akotala ye te po lokutana nzambe na montagne na Sinai bakake sa kobeta ba tonnerre nzamba azokita na tonnerre ngape na moni papa Simo Kimbangu na kati ya tonnerre nde esprit ne kofanda kati na ngai kolo Yesu alobi na Bible alobi ba porte ta ba utaki mission kolo Yesu atinde bango ta bazungi balobi maître ba démon bazo tosa na kombo na yo bazo tosa na kombo en kolo Yesu alobi bo sepela te po l'esprit est aussi bino po ba démon est aussi bino bo sepela te po bo sali musala bo guéri ba malade mais bo sepela kombo na bino comme na buka bo moi na likolo oui ngai kombo na ngai comme maki na ciel na buka kimbango kintoadi tango ba komi kombo na ngai ciel efongwami ba ange baza ko yemba bazo glorifier Seigneur Jésus nazoke na nzela balobi ba ange nzela nzo tala lumière nganzo nga pepeli lokola mwinda tala lumière toke wana toke na Matthieu 2 balobi ke ba mange balandaki étoile ya Messie oyo ifala botama na kata Jérusalem ngai mfumu wetu étoile na ngai telemaki na nkamba na ciel na likolo tozana papa Simo Kimbangu na ciel l'espace donati ba maputa ndenge moko ya maputa na se bandima kimbangiste bazako loba boye fumwa sikabotami mukonja sikabotami na luselemi na kombo ya mfumu wetu
Toza na ciel to telemi tozo eza kongela lokola kake na se bandimi bazomona biso na kati ya nkamba bazopepa mandala likolo na esengo nyonso wana bandeko na ngai eza lokola ntango nabimaka na musi nazwaki ntango tokosambela kati ya mozola Simon Kimbangu balobi nini bato bazalaki pembeni batandaki maputa na mandala na maboko na maputa bazopepa likolo bazomba nzembo nga na banaoleka likolo kwa Jésus ndenge akotaki na Jérusalem na kati ya Bible na Matthieu 21 8 à 9 tolongwe wana nzamba za bolingo bandeko na ngai nakokisi bilembo ya Kriste kati ya bomoi na ngai me nyonso nazwi yango na kati ya molimo eza mutu te mutu abatize ngai eza mutu te mutu apesi ngai mpo namonaka makambo ya bato mpe namonaka oyo eza koya lobi oyo esalema oyo mpe ekosalemaka eza nzambe mutu asali nga grâce oyo lelo ngai naye liboso na bino natalisi bino bonzambe na ngai oyo efandi kati na ngai esprit saint oyo efandi kati na ngai esprit ya kimbangu oyo kofanda kati na ngai lokola ndenge ya Eli efandaki kati ya Élisée yango ngai pe eye kofanda kati na nga mpona tambola lolenge ya doctrine oyo kimbangu aza nango na kati ya mokili oyo asalaki na kati ya mokili ok ngai mfumu wetu nzambe asali grâce ya monene alakisi ngai Seigneur Jésus-Christ alakisi ngai mpe papa Simon Kimbangu aye kolakisa ngai sikoyo wana yi pouvoir spirituel oyo balakisi ngai mpe kokisi na nzoto na ngai papa Kimbangu yo pesa ngai pouvoir politique ya Congo alakisi ngai ndenge Congo ekotambola mpe ndenge tokolibere Congo ndenge vena tout yaki abebisi Congo esengi tobengana ye na kolabo na ye vena tuti ndenge ye politique kanambe il faut tobengana ye na Félix Tshilombo kolabo il faut tobengana bango po après mutu akoya yende akobatir Congo yende akozala kocha pe akocha kimia prophétie wana eza maboko ya mfumu wetu Mvuluzi Kimbangu awa na Helsinki Finland ya misatu balobi pouvoir scientifique nzamba azotalisa na pongi pouvoir scientifique nange koya ndenge nini nzamba azotalisa na pongi bomoni ba extraterrestre ekitaki na monaki ba extraterrestre tango elingi ozonga likolo la ciel nga nazwi nake na kangi extraterrestre moko natikani na maboko na ngai natikani na maboko na ngai bamoko scoop wana ya extraterrestre ekei yango elingo lakisa nini extraterrestre oyo natikani na maboko plus tard akoenseigne ngai baproblème spirituel ya kocreye bainvention babiloko na kati ya mokili nakokisi pouvoir spirituel politique mpe pouvoir scientifique yango papa Kimbangu alobaki fumu wetu esengeli oyeba banzete nyonso bakela na mokili oyo ebikisaka bamaladi il faut ba secret nango il faut ba ndenge ya kobikisaka pe bamaladi pe ya kocreaka bacomprimé pe bato babikisa mamaladi tout ya monde wana na kati ya nkamba na zamba ya nkamba naza na biki na papier papa Kimbangu nazokomaka na bakaye na ngai ndenge azotangisaka ngai ok lelo nga na ye mpona yebisa bino sikoyo natalisi bino bunzambe na ngai ndenge asali lelo nakomi na likambo ya bondoki la sorcellerie ministère terrestre nzamba a révélé ngai ebongo céleste a révélé ngai ebongo terrestre yango lelo yo na ye koyebisa bana ya Congo po mokili eza kobeba ngai na fana fena ntamulai mais bitumba naza nango mutu akobunda ngo aza te bitumba oyo naza na mboka Finlande mutu akobunda ngo azali te bitumba ngo eza nini ok le 19 6 mois 2002 nde na bandi komona révélation makambo ya Finlande ya ministère terrestre nini la sorcellerie kindoki nzamba komi kotalisa ngai nafandaki na lupango moko
Mama moko azako kende akangi liputa na tolo azako kende akana bangola na bilongi na moni akei akete masima nzete nabi mama la umela sima nzete ko to ba fleureuse ala sa nini tika kitala ye na koma na tala boye mama ngabunga minguma bandeko na ngai alinga liswa ngai na zongi sima nde na bandeko na nguma wane fona iba place azokende nde na kena na koti na ndako moko boye na komona tala banyoka baniau banyama baza banyama na nzoto mena mutu ezali batu nazomona kata felanda wa eza lokola papa Kimbangu tanga bandaka ministère na ye akenda ko kanga bandoki na wenza bandoki astopaka bango ngai pe nzamba bandiko révéler nga bandoki na kata felande misala mabeba salaka nana bomi felande nani oya loki felang nzamba bandi na moni nguma après ndoto musule kolota nguma zolanga ngai nazokima na matina nzete nguma na baki na mwana ne musuku ya nguma muke tangu nguma zo mata voix moko eloyipisi ngai zwa nzete kata nguma wana mutu tangu kaka na zwi lichette wana kaka lichette na kata nguma kiti azongi akimi nde bitumba na nga sikoyo ebandaki na felande pona la découvrir secret eza spiritualité oyo ke nguma moko azala na felanda wa azo détruire ba vie ya batu pe azo bebisa mabala ya batu na ozo ndoto mususu toza na fête nazo mona mwasi oyo akomaka nguma afandi na kiti na bandeko na ba basi mususu na entourage na ba petit na confiance na sima mukongone na moni nyoka ngume bimi ebandi ko tambula na kata salle ebandi ko tambula na feti soke kei na sani oyo muto yaza litigier epa ina ye ake asandi oak asandi bisanta na sani ake azoke no sanza kana basanya batu aye na sani onga na zalaki alingia sanza tanga sanzi na sopi sani wana na telemi na bimi libanda ya salle nguma landi ngai alandi ngai tokomi na libanda abongwami akomi mwasi ngana nabi yo kasi okwa ngai nga okoboma ngai te ngai nazomona yo batu na fena bazomona yo te me nga nayebi yo botala ndenge bavia batu ezobeba na kata felande na yo ndoto mususu balakisi ngai tozana esanga moko tokanga bakaba chipsu na esanga moko botokanga mi akate esanga wana il faut to bima toki ngai na Pablo Kuntuwala to kontina mai to bani ko nanger to poto koma na ngambo to bima tangu tondo bima ngume za ko landa biso ngume za ko ya ngume tangu to bimi na esanga mai wana na si Pablo sala no ki bima Pablo abimi tanga bimi na zuli sheti il faut la kata nguma na mutu nguma kimi pourquoi nguma oyo azolanda ngai Pablo Kuntuwala na ngai azolanda biso nguma oyo yem tasali bavanti na ndako Kuntuwala soki lo malade kota ndako Kuntuwala nguma oyo ayebi secret wana nzambe mutu a révélé ngai yango na ozo ndoto mususu bana moko bakenda ko sakana na kata mai awa na Felande ba mindele bana mindele na mutu mwindu moko mwana moko mutu mwindu tangu basaka na mai na moni nguma euti na zamba ezakoya ekoti na mai nguma ekoti na mai ekekanga mwana ya Congolais oya mutu mwindu mbala moko ngume bandi komela ye emelie nguma ameli mai chikoyo batu na libanda mindele bazoluka mwana wana oya mutu mwindu abungi nguma kei na lamu na pongi boyebi bino nyonso na Felande eza na mwana moko akufaki na mai boyebi mela molimo balakisi ngai nguma mutamelaki ye nguma nazali wapi boso sola ngai nzamba Saint Esprit ya nzamba zofunda batoyo ozo sala mabe na mboka Felande boso sola ngai te.
bazolakisa ngai nguma bazolakisa ngai mwasi abongama nguma babomi mutu bakomise ngulu bazokabola bisuni na bato musuni nakata felanda wa nakomi wana bapesi ngai musuni nga nalobi nga naliaka mutu te nakozwa ngo te babiyoki kosala nini awa nana tindio yawa abeti siffle namoni ba jeune garçon wa mike na bana basi babimi ebele na banzete na bakibota bamolanda nga mpo abeta ngai na kimi bato banolia ngulu wana o banokabola misuni ya mutu nayebi bango bien nakata felande na bana mibali mosusu mpe baza na kati wana nayebi bango pomoni kindoki ya felande ezanga te nzambe moto azofunda bino na kati ya saint esprit nekozwa révélation mosusu tala mulongo na felande ngai nazalaki liboso toke na banke bandeko na bolanda histoire oyo namoni mama nguma na porte akotisi ngai na kuna na gishe na ekuta papa moko boye azali awa bakopera bien bango mibale yende azozongisa bambongo na biso bakangaki bazongiseli ngai enveloppe bambongo moko nazwaka na Nordeya na 1996 avant mwasi aya na Felande nzokande tango nazwaka mbongo na Felande nalekelaka na ndako moko boye nzokande esika bamvutaki nga bakanga mbongo na nga babloka yango bazongisi nga bambongo na nga nyonso oyo bablokaki nazwi yango na bimi na kei sikoyo nakata Felande mutu moko azokende bazongisa babiloko ne bakanga epa ya mama nguma oyo na papa moko boye pirie bandeko na ngai profesio ezolakisa histoire komi na suka mama nguma oyo soka bongwami te papa wana muso wana kozokisa mbongo soka bongwami te un jour na Felande boluka matanga akolela aluka nzambe asambela nde nzambe ya solo pe na verite kati ya bomoi na ye nekozwa ndoto mosusu tango libala na ngai epanzanaki bandeko na nga bolanda nga très bien mukolo na 2002 tango ndako na ngai tango libala epanzanaki batumba ndako na ngai ndako batumba ndako nyonso ezika nyonso biloko nyonso ndako ezika bomona kindoki mpona ni batumbaki ndako na ngai mpona pekisaka Denise na lobi bima na moziki eza eloko moko mabe nga expérience nango na kati Afrique na moziki baboma batu na moziki bamvuta batu na moziki bampoisonna batu na moziki babebisa bavi ya batu na moziki bafrena bavi ya batu soki kindoki eza na kati ya moziki boyebaka moziki nyonso ekobe bino nyonso kliki moko soki eza kindoki na kati yebaka bakobebisa bandeko oyo baza na kindoki te moziki wana o Denise akotaki baka 12 bango nyonso mabale kufa me nazopesa conseil bima na moziki wana ake kofunda ngai na bato ya moziki na bango siko bato ya moziki basali nini baye kotumba ndako baoyo babimaka na butu bao baziki na kata kliki wana moziki bamdoki batumbi ndako na ngai batumbi nga makolo bandana na sa makolo ti kota genou batumbi ziki ekomi lokola makala nzete ziki ekomi sikoyo makala ndenge batumbi ngai elingi olakisa nini eloko basalaki nga na Felande nanga bela cancer ya mikuwa nanga koma paralysé nanga banotele masute banga koneutralize vie na ngai me nzambe na puissance ya Saint-Esprit a révélé ngai mabe oyo balinga kosala ngai na bandoki awa na kati ya Felande nekozwa susu ndoto mususu bana Felande bake na zamba bantoure zamba
bake na libulu nguma oya bimaka oya sa massacre na Finlande oya ko mvute Finlande oya ko bebisa zo bon batu oya zo bebisa ba via batu ko panza mabala ko détruire bana Finlande basangani bantouré nous du bulu wana batumi zamba ponguma wana akufa ngola nini bana Finlande boza makasi na prière na mabondeli nguma oyo soko abongwa mite akokufaka soko abongwa makiti soko abongwa mita tiki misala mabete azala ngo oya kindoki oya azala ngo oya bakisi nguma oyo boya kopesa ka mfumu wetu raison un jour kopesa mbote ya solo oza motinda mi ya nzambe oza komona ozo yebisa batu me bazo ndimilote lelo kokisami bana Finlande bake batumbi zamba ponguma wana kufi bapelisi moto bana Finlande nezo prophétie mususu na 2004 na kendaki Congo boyi bino nyonso ko retour na ngai bayi ko bengisa ngana ndako mama moko boyi fumu etu ebongo ya to solola na kepe na lobi bon ça va na oya lobi dans 2 jours na ozana oya na oya na la na butu boyi kaka le même jour wana nazo lota nazo kota na ndako ya ser wana ya mama wana na mona ba betanga nzete na mutu pa kibota la koya na mabele na taboyi basi ba tele moko asimi pioche atombola ngo azokitsa po ebete kota ngai na tolowa na ganga au nom de Jésus ba bwaki bango musika au nom de Jésus ba bwaki bango musika ne ola mwana pongi bandeko bomoni esika banga bomanga na 2004 na Finlande esika banga bomanga yi me bakoki ngai te neko so sundoto mususu kaka na si mama wana moko zipsanga yi yo pona nini zolo bakebiso to bandoki pona zo panza biso sango na biso makamu na biso pona zo bimisango ba betanga nzete awa pona koya na bele na mabele na netelima ba betanga nzete mususu awa na mutu na ganga au nom de Jésus maman a sensibiliser que quoi na ndina au nom de Jésus na lambo na pongi bande ko nanga ba vantini ngala monaka na lambo na pongi mutu koto yo pasi mutu ba ko vimba koto no se vimbi na ni se vimbi bang nanga ko ma paralysé banga bebisa mémoire na ngai na nkoma yango bomoni batu musu basaka okitala mutu l'hôpital azo bela babi mutu le vimbi azo conscience na yebungi azo sunde ba komakate akola kizengi autala ka mabusu na misu ka boy bazo mona kisi ba opesa l'hôpital ti aya kufa ce que loko balinga sala nga yango wana ngata na muki na bengi pichen na bengi ndeko Jacques na ebisi taba kunga na loti ba betinga kibota mais ba kuanga na zui mai na sali prière na kombo ya Seigneur na zui mai na sokoli elongi na ngai na sokoli mutu na ngai na zui mai na meli so tamu na sokoli na zo na kati sala quick boy pota so kangama quick so kauka kangama so kauka ezaki ya mbesu so kauka quick esa quick bana tongo tina pokwa après ne lobi nango na quelle église na moni mama wana na pesa imbote bonjour maman va fallait otala ngai maman nga yebaki déjà groupe on avait déjà na koma paralysé na ko soko télématé mais na lakisi bango ke avec Jésus Christ asa molongi avec Jésus Christ asa imbattable ba ko ko bomanga ite Saint-Esprit mute fundi bango ezangai te bina bozo ko lukangai nga mutu ba wendre nga na ciel et pas ya nzambe na kombo ya Jésus-Christ de Nazareth na nzela ya papa Simon Kimbangu molimo mosantu boko kangai te pona zo mona bino na yebi bino malamu mais l'église bozana ba Bible
tala gentil, tala maloba kitoko, mais kati na bino na butu ebimaka. Eza nzangai te, nzambe mutafundi bino. Neko zwa révélation mususu biloko ya kolia. Na kele ndako moko na koti, namoni tofandi tosolola, toi 4 basi 4 bache bitabe na mesa. Tawa bache bitabe na mesa, ngana zwi bitabe na nina lia. Na tabo bitabe bache manzaka. Na bani kumiloba. Soki na lie bitabe oyo na kulia ndikila. So na lie bitabe oyo na kovimba libumu na kokufa. So na lie bitabe oyo na kozwa kindoki. So na lie bitabe oyo na kobela vina ngani so kobeba na kolia te. Bon, tika na ebisi bongo nazo ye bozelanga muke naza koya. Tana na bima mama nguma ayebisi basi wana mibale. Alie babi alie te. Botika ye. Soka zongi tokozwa ye. Tuoyo sans pitié soka zuye fa kufa. Ah bande kona ngai. Conseil na kopesa na ndoto oyo. Basi mingi bikota kota na banda kwa batu. Okomema bana, okena banda kwa mususu. Ndako mususu bakota kate. Bapeso mai, eza mvute. Omeli mai, motema ne baluki. Motema change, bapeso ji. Motema, bapeso biyo rolia, motema baluki. Ekomi moto. Motema nu komi. Okomi na ndako na yo. Okomi yo ini mobali na yo. Obomi bana na yo. Onko finga mobali na yo, bali kobulisa mobali na yo, nzoka nde ba mvute yo. Esiko kendaka, oliaka biloko, ba mvute yo. Siko tango ko boma libala, o condamné siko ke papa ya bana na ngaza mutu mabe. Papa na bana nga mutu mabe, azaboye. O bani ko kosele makambu, okena polisi, alinga bomangai, okena polisi, ye kutu tala boye, azaboye, soki mbeni pachangai. Obaniko nzoka ne ba mvute yo esiko banda ko kende. Osomona nzamba révélé ngai. Basi mini ba bébé na Finlande. Envoûtement, ba mvute bango, mutima komi moto. C'est ayini mobali akomi kanda a santi mobali. Mais nyoso wana, il faut délivrance. Nyoso wana. Yo pe musala nzambe pasteur, faut ça makasi po o resire loko oyo. Yango nzambe apesanga mayele nzamba lakisanga sagesse ndena ko letruire loko wana nzamba apesanga secret moral ezalika mai soki na bondeli mai komi beni na pesi mutu ameli mai oyo nyonso balesaki ya ndikila na kati ekobima po ndikila wana ekoprovoke malade na kati bakosala opération bakobebesa motema na yo basi eza lokola o elekaki pa Valentine azeka mvute tobuta la vie nenge keti na opération tandeka kofi amvutema mais nzambe asali grâce pour namona makambo oyo ba maman frère et sœur en Christ boza le veiller toi na poto mitema mabe kindoki eza na poto efandi ngamfumu wetu nazomona ba vérité be na Finlande. Mais ba diaboliser ngai po batu bayoka ngai te po so bayoki ngai kindoki ko reverser na kata Finlande mais lokola na sa ya nzambe na kotikala ka ya nzambe muto ko changer ngai azali te il faut kindoki ne sila na kata mboka Finlande na kombo ya Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Mukolo mususu na 2004 wana boye bino nyonso nazokende na bateau fana kende Kinshasa. Bobiango bien. Na bisa kine église na kende Congo. Na bisa ngba defisa ngai mbongo moko boye 500 € parce que na kuta na famille moi si to solola to bongisa. Na bisa makambo nini nga nazomona na molimo. O nazomona na mboka Finlande pe o nazomona ta mususu nazomona makambo ebele na famille na bango moko nakende église na senga mbongo bo defisa nga 500 €. L'intercession ba église ba kima faut moto za na magie faut moto za na ba kisi faut moto azaboye likambo te na kena Congo avec 50 € na baboko
nazwi bateau ti Suède na kati ya bateau nazolota si mama oyo baza komitungisama tobomi libala batu pamba tala siko tomemi ngambo vraiment mpona nini tosalaki boye fumu eti soki Congo sikoyo libala batu tobomi yango pamba nalongi na pongi bwamvute libala na ngai bwamvute ngai bwamvute na Denise bomvute ngai bomvute bopanzi ndako botumbi ndako mpona fumu etu étoile moko epelaki likolo na ye bobangi étoile wana soki epene makasi na Felani ekobimisa basekret na biso nyonso tika topanza libala mpo akoma motu moko ezala trouble mpo akosala so mosala ya nzambe te me nzambe mpe abateli ngai na nzela ya Saint-Esprit. Naza na kati avion nake tala komi na Suède esili nake mpe na koti avion tala na koti na kati avion na koti na aéroport à Suède tomati tokekutana mobomi kaka moko oyo tofandi na ye kiti moko tokosolola makambo ya Finlande mbala moko nalali pongi nalamuki nabandi kokoma makambo ndoto na utolota nayebisi mobomi naloti ndoto na Finlande mutu akufi nayebisaki bango mutu moko akufa na Finlande me bazondimelaka ye te me na nsima na nga bobomi mutu azokufa naloti me nazokende kosambela mutu wana ebembe wana place ezali nako eprie place ebembe nayebisi mobomi tokiti mpe Kinshasa bobomi ake epa na bango nga mpe nake epa na biso nayekuta bamama légionnaire église catholique tosali bapriere esili nalali pongi après 18h bazobenga nga parti ya Finlande mfumu etu makambo olobaki awa oza na raison mutu akufi mutu vima akufi na Finlande kabi nga nasala nini nga nayebisaki bino bondimeli nga te bokasi nabeli libongo mutu nanga eza bien te nazomona makambo me bozoloba nini molimo mosantu ekiteli nga l'intercession na kati église nyonso témoin tellement lokuta ya bamama oyo ya misala mabe lokuta ya mama ya nguma akosi mokili mobimba Finlande mobimba bandimelaki 100% bango balobi naza na magie balobi nazala naosambela mutu akufa kimbangu eza kode ya bakongo balobi nasimbi kisi na nalekisa mwasi na mbongo me badiabolize ngai bongo soka sala nini ndeko akufi nzambe bakosaka ye te nzambe bakosaka ye te ngai nalobaka verité molimo natiaka na mesa mokolo mosusu naloyele kolota moko mosusu kolota namoni mwasi moko aza koya na moninga na ye alasinga foto ya mutu abitala foto ya mutu oyo bale omoni makila nyonso oyo esopani ala matiti awa esika tobomaki ngulu na biso ngabi bino tobomaki mutu oyo ya solo mpenza bino mwasi anga azoseka abi kasi ngulu na biso tobomaki awa osika so bayebiso ke yo bomaki mutu oliaki mutu ozondima te me ngai Saint-Esprit tefundi elakisi ke yo mutu obomaki ngulu obongolaki obomaki mutu obongoli ngulu makile eza wana bozala baningano mibale ya basi bozala bango elongo kindoki eza eloko mabe kindoki eza diabulu ya satana mutu aza na kindoki kati na ye nzambe azali te po satan mutu afandi kati na ye aza sans pitié na butu na moi aza gentil me na butu aza esprit mabe nga na nzambe mutu atasenga biloko wana nzambe tika ete azwa lokumu na nyonso oyo atalisi ngai nzambe mutu aotalisa ngai nyonso wana eza ngai te grâce à Saint-Esprit
Ya on a découvert ba secret nyonso na spiritualité. Bana ya Nzambe. Na 2004 wana. Naza na Congo. Nazo lota. Naza na Finlande. Na ndaku. Esika oyo. Bata muziki basangana ka ba mama muziki basangana na kata Finlande. Bakanga basinga na maboko na makolo. Pofa bomangai, fo baliangai. Nesika na bele ni komba Seigneur Jésus. Monte outi na ciel kiti kati na ngai, nzoto komi rayonner basinge katani. Nene ko kima na bimi na fenêtre na bimi na kimi. Bon nesika na bika ki na liwa na 2004. 6 me baluka 9. Yango salemaki. Balinga ba kolianga na kata Finlande wa. Mais grâce à Nzambe. Hein? Grâce à Nzambe mutabiki sakinga la nzela Saint-Esprit. Ndeko ndoto mususu. Bande kona ngai. Eza na mwasi moko na mboka oyo. Tokutane na pongi. Azol ko pesa ngambote. Nga na boyi ko mbote. Azol landa ngai kaka ifo na pesa mbota loboko. Nga na boyi na ngai na ko pesa mbote na ngai te. Abandi kolela. Pesa ngambote na biso ka mbote kako pesa ngambote mfumu wetu. Pardon, pesa ngabi na ko pesa yote. Oh, soko bato bazokamwa. Mwana mobali abata boyi ko pesa mbote. Ozotinga mambote pona nini? Ozana likambo yo mwasi oyo. Ngana lobi na ko pesa mbote te. Poso na pesa mbote akobeta nga masasi na mbote. Pona nini na boya kimbote? Na ndoto. Na kibumutu na ngai. Tato ina église à Salem Maranatha. Soki osisi ko prier, to pesa na bambota fa to bukela bandaku. Soki na pesi ndeko mwasi wana mbote. Soki na bimi na komika na rea bisi kaka bala moko le fièvre bandingai. Fièvre makasi. Ta koma na ndako na kosala prier ba fièvre sili. Na zui mai na sambe na meli mai. Fièvre sili. Kaka ndengo wana isala makandengo wana. Mais pourquoi moi ce soit pesa mbote? Fièvre makasi. Elingo loba. Tango to pesa na mbote abeta nga biloko. So na zaki na Nzambe te, na Saint-Esprit te. Na okende pe na piqué crise cardiaque. Ba mingo l'hôpital bo fu mota kufi na ndaku ye moko. Mais bango ba mekingai, mais ba kokingai te. Ba kokingai te. Ba kokingai te. Bande ko ngai. Naza ko lota sundoto mususu. Nazo lota mama moko na ndaku na ye. Asimba kombo, muni kombo na Afrique oto kombaka. Kombo to kombaka na Afrique. Oya mandalala. Alati noir. Abimi libanda na kombo wana. Azuba matkasa mo asipina sopina nzela oyo tokolo onga na koleka. Na ebisi bata Finlande. Boke babo leka wate. Sobo leki bo zo malade MPC. Maladi mo sa bo abo ache awa. Oya ko nyatango abebi. Bande ko na ngai. Menga MPC ngazo ngai. Ngaba nga polisi nga nzoto. Bozo comprendre la Finlande. Banga bebi sangai. Mais comment yo sa nzita kombo? Esa kindoki te? Esa kindoki? Hein? Tango musu na kolota. Naka nyemi wana. Mwasi moko alati noir. Azokomba na kombo. Oyo Afrique kombo. Mais est-ce que c'est normal? Yaki ndoki te? Neko lota lisusu. Mwasi moko kana Finlande wa. Bomoni sanyo munene bateka amapa. Alati noir. Amema sanyo wana. Naba bifunda na kati ya akanga bilamba mwinu tale bele. Azoleka liboso mpanzi ya église Salem Maranatha. Azoleka wana na kifunda bangambo na ye, ba makambu na ye, oya sala na Finlande. Azomema na ba mkumbo na mutu azokena ngo. Na lamu na pongi. Eza kindoki te? Hein? Eza kindoki te? Hein? Banje ko ngai. Neko za ndoto mususu. Boka nga bien. Comment ngai awa na Finlande? Valentine Mokoyo. Oye, tikabiso.
Ce qui nous semble na pesembote nous trembler. Soit au nom de Jésus, au nom de Jésus. Na komuna mama ya kuboko manguma azobima na mukongo Valentine. Areko ya kuna musika. Na l'autre plus de 4 fois. Na otune o sala kanina niso kwa Valentine. Bandeko na ngai. Valentine, ils ont envoûté. Malade nous a bela kiawa, ils ont envoûté. Avec un masque moko balade ça y est. Avant Valentine bana malade, ngana yebisa Valentine. Na lotindo tout ça la masque moko, voile moko awa. Il faut luka moyen to témoin to mobile na to prier. Na longo la voile wana. Sinon te, on a problème. Ah, Valentine arrive sa camarade musa mwasi, abenga ngai, atuninga na expliquer ye. Biso pe nzamba talisa biso nanu, ala ki sabiso siki a solo. C'est pas moninga lokola soba moko boye. Après wana, neko so ndoto, banzo yebele zingi Valentine. Misato ye na porte, ya libene zo tombe la po côté swanga ye na lamu. Mobali na ya ntala so tsanga papa Benoni, tala papa mfumo tu, tala Valentine ne basali na lamu na pongi. Tukutana papa ntale na betele li solo. Aidez-moi si na yo. Danger moko esa koya. Après 2 semaines, na yo ki Valentine a côté coma, à côté hôpital, malade ya Valentine pe banda ki place wana, tina nenga eko kufa. Ngai na yebisaka, ngana lobaka. So on dimeli ngai bofandi. Ofandi so on dimeli ngai. Ça va so on dimeli ngate. Ofandi na yo. Ba dimeli bazobela wa. Ngana ko yebise likamwa vi na ye. Malade azobela. Ngape nzamba la ki sangana nu. Ngape na sambela kate, ngape na sambela. Oh mon cher, na boito sambela ka. Grâce nzamba pesinga pesi yango. Tonnerre uta le collègue qui dans tout nga quitter la rayo. Batema Christ o ba pesinga yi, ba pesi yango. Do ya guérison. Oyo nzamba pesinga tamusu bazolota na kusamba ba maladie, maboko na ngai ezo pela moto. Ezo pela moto sona simi mafuta boy, mafuta to. Sona simi mai ezo toka. Sona mona sona tche et comme rouge le bende ba tche la moto, maboko na ngai oyo. Sona tche le boko mutu na prier au nom de Jésus. Moto ezo kitana nzoto na ezo transmettre ezo rayonner nzoto mutu maladie ezo bima. Sona simi mai na pesi mai mela mai wana ko ezali ko comme moto tanko mela et détruire nyonso oyo ezali kata nzoto mutu. Nzambe mutatangisinga na molimo guérison. Boyo batangiso yango. Na kenela nzamba atali sangai. Mingi lelo mabale kufi. Mingi lelo lelo ba kotrito hôpital, buzo beza bango moko. Ngai na osa devant na ngai, bondimeli ngai sawa bondimeli ngati ngana fani na ngai Neko na ndoto mususu na kata feti na moni mama nguma ye. Azwe lamba moko kitendi musha moko noir apakolinga yi aone lungiao. Apakolinga tanga pakolinga chinga boy. Na ngai onone jeta na muna pongi. Na zui mai na sokoli na pona. Na zui mai na sokoli lungi ngai. Amfute kai. Achinga masque. E lamba na noir. Yango achapa se bele na felanda wa. Acha mibale bele na felanda wa. Ba vie beba. Nzambe muta révéler ngai yango. Kindoki. Ezeloko mabe. Kindoki ezeloko mabe. Ndeko na Rio kufaki. Boye bien mo bien ndeko na Rio kenda. Mais Rio. Tanga zo de lo la kisasa, nazo lota. Afongoli valise mo boy. E beti kalo pa lokola kake. Abanolba. Faut moi tout. Nana che elamba moi si oyo. Oya nguma elamba na ekomi ndenge nini? Ekomi ndenge nini awa? Tala muninga no bongo tapesinga valise na memela ye. Mais ndenge nini elamba moi si ekomi awa? Na la na pongi engolo bani. Rio babuma na Finlande. Entourage na ye ya mwasa ngume yebi kopo wana. Nzambe mute révéler ngai loko wana. Bayiba na Finlande ko yiba. Pour ne pas Rio avant qu'il ne kin, il y a tout ça la prière. Il y a tout ça la prière avant qu'il ne kin. Loko ko tchè lo la conteneur. Bateau kutana kina bango nyoso wana. Mutu mabeza la kati wana. Ake kin to kutanite. Après, ake kufana kisasa. Totika kindoki. Eza mabe. Na zolo da ndoto mususu.
nazomona mama nguma aina ndaku ayibinga bébé tango azo bima ngala uti musana na kangi na porte mwana ngo kene wapi zongi se ndaku na boto le mwana ngala zongi se ndaku nyoso les amis nyoso ya nini neozo ndoto mususu bande ko ngai neozo ndoto mususu tata moko ayebisinga yaka to lakisa yo mutu oyo alingi te obala na kata mboka oyo tota bonguma moko esa koya ngume esa koya ngume esa koya ngume esa koya ta nguma ngo esa koya to tala boye mbala moko nguma ngo ekupe mena biso elati elongi ya Denise après échanger elati elongi ya Lukombo après changer elati elongi ya Hortense après changer elati elongi ya Mati après changer ebongwami ekomi mutu mwasi wana mutu ya nguma akomi mwasi abande koloba fumu etu soki lelo balaka te ngamtu nasala ko ndenge wana soki lelo yo vina yo simba tena felani ngamtu abebisa vina yo limbisa ngai ngamtu nasala ko makambo nyonso ezali ngamtu nasala ko ndenge wana ngatu nga nasala onini afuka na balosenga ba pardon moi sa nguma bonga nasala nini nasala mnana nakata felani mabe nezo ndoto mususu mlayamba ki bato ndako nanga feta munene bato so bakeyi mutu moko mama nguma bimite na bali ko luka nakata ndako ekomi solo moko na zoko ya kopola mutu ka sanzi ameli masanga sanzi ndenge lumbaka solo nakena kote na chaka bilama mona boye bazezo tanga bazei mokesa nguma sanzi asanzi zeyo solo ndako il faut okokima ndako na moni nguma na zuli lishiti pona bomba ye nguma bimia kimi bomone sika bamfutaki ndako na ngai bana bakimi bato bayininga na felani bakamarani bakimi ndako ekomi solo ya kopola okoki na emission na lamuki na pongi na sala presque 1 mois solo na nzoto na ngai silaka te ti mutu moko ayopesa ngai idalbite somba libanga oyo basango batiaka na moto o batumbaka na ndako ntango natumbika na ndako na ngai solo ngo nyonso esili botande nde bafutaki ndako na ngai nguma wana ya Felandi mutu asala mosala nyonso oyo mpona nini pona nini kaka yo ozolata bilongi ya bato kaka yo olingi bato babala te nguma oyo bandeko nanga frère et sœur en Christ soko swani na ye yebaka libala no ife panzanga soki ozotonga ye akwatake yo alingaka ata osala mabe aosala malamu na Fernand bokotela ye bato nyonso oyo bazali contre ye lelo bavie beba mabale panzana bakoma bamaladi lelo babebebe ebele nga na yebi mais mpona nini kindoki ya buzoba boye mpona nini eza na Finlande tala oyo bosali ngai ngai te Saint-Esprit te révélé ngai nyonso oyo tala ndenge bwamvute na Denise bwamvute na façon moko c'est impossible pourquoi na ndoto moko nazosambela Solange Alimbambe nakosambela ye ntango nasembeli nazwi mai na sokoli place oyo nalongoli salite moko batiaki ye na mutu ayebisinga boye fumu etu landa Elena Mikael kende epa na ye eloko olongoli epa na ngai batiaki ye yango eloko olongoli epa na ngai bakenda kotiango mpe basi ebele babomi mabala na Fernand batie bango yango bomoni bamfute bino me boyokaka te fumu to ayebisa bino toutes les vérités ya Fernand keki ndoki ya makasi bazobebisa bavi bazokamfute bato me bozondimela ngai te ndoto mususu na loti ndako moko boye esila te ndako moko ezali mai fulu libanda ebimisa mai ya jaune mai ya vert ekomi solo opola
ekota tina kata ndako wana siko bambetu na biso elikola mai wana ezopeta ezoko tepa tolalaka na mai na bambetu wana ngai Mikael papi banzoto na biso koma solo ya kopola ngai na eko bima na kata mai wana na kena lupango na voisin na sengi katina mai bapesi nga na sokoli nzoto na longoli salte nyonso na zumbi na basika la lati na kena bia Mikael papi na tiki bino anga na kena ngai bosa makasi bobima bolongo la salte na nzoto elingo la sanini bachaki biso solo na nzoto sadi bazwa esprit na biso bake ko bomba ko quelque part et pas maman ya nguma yem to sala biso ningwana botala Mikael moi ça akoma libala ayo kufa botala papi moi ça kufa akima libala botala ngai pe moi ça akima libala bango nyonso wana babanoso ba rapport tant bozo pegisa ye muziki bokene muziki wana te bokolonga place wana bazoka ba rapport akata bandaku bakela ko tika ipa muziki nzoka kata muziki wana lokola kindokeza wana ale bamvute mi bango baiko détruire mibali na bango après le bolba ke mibali bat mabe nzoka bino moko basi bokotisi botutu na kata ndako na mabala nzambe muta révéler nga biloko yo botala le vie ezo passer na Finlande yo yango nazo senga na ba frère sœur en Christ boza na prière makasi naza na ndoto mususu ngoma akufi na Finlande bana Finlande babomi nguma wana bazo sepelane sengo délivrance côté na Finlande yango na aussi le pa nguma wana mama wana oyo nyonso yebi abimaka na butu oyo sayeba misala mabe abongola motema atika kindoki suka nzambe akopesa etumbu tala ndoto mususu bazo yebisa yo mama uzoka ngai oyo bonga manguma balobi tika misala mabe nyonso zosala balobi nana pesa ki opema ozalango yo répondaki nzambe batuni yo soki nzambe abotoli opema oyo apesaki yo esengo to malamu to mabe yo lobi mabe bayebisi yo tika misala mabe pe tika kobebisa bavia batu oyo nyonso zosala nzambe azomona akobotola yo pema oyo apesaki yo ngai te na ndoto na loti yango lobi soko babotoli pema ndoto musu nazala ngo ngoma kufi na Finlande bapeti ya confiance entourage na ye moko na bango azoloba boyebi eloko nguma kufi asali nyonso aboma mfumu wetu asali nyonso abwakele bakisi asali bakisi nde oyo asalaki po mfumu kufa ezongeli ye moko akufi eza ngai te nalalaki pongi na ndako na ngai nazwi ndoto nazomona yango bosikoyo naloba nini Finlande naloba nini vérité yango yo vérité na tiani bino na mesa ngai te nalalaka lokola yo pona nini bapotre Jésus balobaki maître tomoni bademo bazokima na kombo na yo po bamonaki nzambe afongoli bango misu nzambe na Seigneur Jésus alobi bosepela kombo na bino koma buka moi. Après Jésus akomaki na esengo pour la Saint-Esprit, Père Saint-Esprit, merci mingi. Na oyo makambo lakisi bango, ba roi, ba juge, ba prophète, ba leka ba moni makambo ngo te, kasi yo moni si bango. Ngai te, nzambe muta révéler nga biloko na kata Finlande. Mama nguma, pona nini tika misala ya mabe nazo senga tala Finlande ngai mfumu wetu ozoluka ngai oboma ngai oh mama naza rescapé ya liwa na Finlande awa botantenga na biloko kolia botantenga na kobwakela ba maladi botata ndoto musuna utolota calamité 2021 Finlande sosa Finlande tosa musala to komba namona mama ngaya alobi oyo sala mabe pesa ngai na sala musala oyo abandi ko sala pa bio o mfumu eti ko musala na ko so sala o pangu sa place oyo na ju torchon
tango na nya simba bona tale na se lamba wana mama wana zwi liki ya pasoli na se siko soki na tchaboye kake kobeta na lobi pourquoi sali boye na tomboki na baniko bisa batu bomoni mama oyo bomoni loka sali ngai alika boke nga kake pour na kufa pour aboke nga na malade mpese esimbite a détruire ngai esimbite a mekinga na ba catégorie tout ya abomangai mais simbite a yesko na formule suka bomoni ye abebisi batu ebele na felani mama oyo muso boye barangote bata felani ba mukolola ye babi nzoka nde makamufumuta ndolo bato kasi lukuta nde deja solo yo ozama be na muna pongi elingola kisa bana felani to komi na suka nguma oyo a détruire ngai nazo lota ndoto mususu nakana ndaka papa Léon nakoti mama nguma alakata ndaka papa Léon na yebisi papa Léon nana yebisi bokotsa mwaso na ndako na bino meneka koti na ndako na bino vi na bino baby libale ko panzana vi baby bozoko ngai na lango la pongi na kenda na yebisa papa Léon na loti ndoto nguma mama wa nguma yaki na ndako na yo na miso a désir bokeba bosambela mingi un jour mabe kota na foyer na bino boko swana boko kamata ba premier ko ya nzabe muta révéler kingai pourquoi mama o veut musani ko détruire ba vie ya batu ko détruire ba foyer ya batu ko détruire ngai na lobaka vérité na zuna kata cet esprit na kosa la mutu makambuté mais il faut qu'il ndoki ça na felani fesila kindoki makasi bo sali bo détruire ngai bo diaboliser ngai bo pandi foyer na ngai bo kangi ba makambu na ngai et puis kaka bino nazoke de Congo na 2002 bo mvute Denise apesi bino fongo la voiture bo kei na kombi bo bebisi moteur na mwana mobali moko mususu bo mvute kombi wana na keki nchasa na matadi biloko ezoteka mate na koti mai na 1999 na koti mai nena kufa nzela ba Congo nena kufa na tina na zongi Finland na 2002 nzamba fongoli nga miso alakisi ngai tala bato ba détruire vie na yo Denis soko yebaka bato pesa ki fongola ba ko fongola moteur ya voiture oyo o pesa ki fongola oyebi bango bazala misala mabe ba mvuta ki mutuka na ngai ba détruire vie na ngai mekasi na kombo ya Kriste naza koloba nzamba yimbe ko pinir bino akopinir bino batu bokenaki ko détruire mutuka wana bo mfute mutuka nyonso to sana felanda nzambe nanga koloba si abandi koloba si atalisinga na musika akokokisa bilaka bapesa ngai basakanaka na basala nzambe te botalaka bato akosakana bango ngai tonnerre efandi na nzoto na ngai Jésus-Christ afandi na nzoto na ngai kimbanga afandi na nzoto na ngai me kasi lokola bomeki nzambo akelaki likolo boni bokitisa mutu na mabele bokokango te boni bopesanga malade ya liboma bobetanga masasi na mutu awa nazolota mutu moko aya azopela nzoto ma moto asimbanga na loboko azo trembler d'après azo trembler nzoto na ngai comme rayonner epeli moto bapesinga batema du feu du Saint-Esprit baramo mutu asimbanga na mutu awa asali boya binisi masasi misatu o babetaki na china mesa pona bela liboma ezanga ite Saint-Esprit mte fundi bino basakana na mutu ya Saint-Esprit ya nzambe te basakana te bon bongo bomanga pona nini
tokuta na Finlande tozo bande côté toi famille te ngana luka vina ngai na bana ngana mwasi na kinde poto bonimo munga polani pona kindoki na bino bo utra kindoki musika na Afrique na 8000 km boy na mona Finlande pona ko lituba via batu tala ba via batu bele baby na Finlande ba maladi ba mvutema bo baby si bana ya batu bo pesi ba kindoki bo sali nyoso mais nyoso na ngana zo monango bonimo bomanga pona vérité ya Saint-Esprit mais boko ngate mukolo Salem ezo panza la première na 2002 tango Salem ezo fond ezo panza na 2003 2002 ngana kata intercession papa nkeka zalaki wera bienvenue zalaki na zo yebisa bango boye parce que je sais pas zalaka na lobi wera na loti mwasi na yo libungisa ko toka na zo sambe le jour de Jésus zeme lingolongwa faites attention ba olongole so ba so mwasi na yo ba baby si ba sele césarienne na robota so mingité nazo yebisa wera lobi mutu moko ta yebite mwasi na zanzemi ndeno yebeli yango ngabi Saint-Esprit te révéler ngai tala sagesse wera mayele azalaka nango ala yebisa nga mfumu wetu kasi sambela mwasi na ngai asali ndenge na intercession azui mwasi na libi kende ko telema pembe na mfumu wetu tant to sambela na simbe na loboko boy tant nazo trembler tant na tremblaka moto moko kitaka na nzoto na ngai nzoto koma ka rayonner na transmettre puissance divine moko na nzoto ya mwasi na ye nandenge leloyo tala Jésus-Christ abatelier akoma na bana nebele libota kitoko isa calme bana ko détruire foyer oyo tango église zo panzana na zo mona na 4 ko église basi ba batelemi ba ko tshasha mibo ba tshasha misaboy ba ko tshasha misaboy ba ko tshasha ba signal ba tshasha misaboy ba tshasha misaboy basi yango mbala moko lokola munduki moko ebetaki église panzani na lamu na pongi to komi l'église na 19h église sali panzani ba mvutango bandoki nyoso oyo bazanga na église babimi bakei ko sala église mususu batiko détruire église de Jerusalem ba mvutango ba modire yango mais nyoso na kana yebisi José na loti ba panze église ya solo dans l'église de Panzani je vais dire ngi ah fumu etu oza na raison kaka José oyo nzamba lobi asambela ngai mungo musu na zolota to bimi l'église à Salem to ke libanda je bi fumu etu kana na likolo na moni rayon ciel efongami rayon ebeti ngai ba mandiko soude ngai yawa ba soude ngai rayon ezongi na ciel ba tinga so de Dieu na front na ngai so oyo bani ba détruire so oyo eza kati na ngai elembo ya nzambe ba tchengai eza ngai te c'est le Seigneur Dieu tout puissant sur dans le Saint-Esprit yene mta wendre ngai yene mta zo révéler ngai kindoki ndé bazala mvute batu ba mari de nuit ba bazala mari de nuit ba oyo ba musu basi mususu balalaka mais mobali mususu alalaka na ina butu bazo révéler nga ba secret tout mais sona iso nga biser na lota ki ndoto na yo na lota ki yo tala ozolale olana mobali na yo mais mobali moko ayaka pembeni na yo akushaka na yo ah benoni mfumu wetu mutu esala bien te mais nazo c'est vérité après sima libale panzani mobali na saka ba faire simba raté nzamba zo révéler ngai nzamba za bolingo frère et sœur en Christ ya on a osenga la bino boluka nzambe na Finlande ngana yebisi bino kindoki ya Finlande na lakisi bino na lobi bino secret kindoki ya Finlande noyo oyo bato ba de truc Finlande il faut batika kindoki quand il y a la Bible l'église au Bible na lipeka au simple Bible soit les bamono serre moko sambelaka papa moko sambelaka mais nzamba tala ko za kati Saint-Esprit o ekitaki mfumu wetu ezo révéler o eza kati ya mutu est-ce que za bunzambe eza satana eza magie ya ngai nazo bimisa ba secret nyonso oyo merci mingi vérité na zaki na ngona chabino yango wana
nzambe atalisi ngai makambo Simon Kimbangu, nzambe atalisi ngai makambo Seigneur Jésus, nzambe atalisi ngai makambo ba guérison, nzambe atalisi ngai pouvoir scientifique, pouvoir politique, pouvoir spirituel, nzambe akotalisa ngai la sorcellerie bondoki mabe nango ndenge ezalaka ndenge bebisaka ba vie ya bato yango na kati ya l'église na biso faut tozala makasi na mabondeli pour Saint-Esprit ejouer rôle na kati église soki bondoki eza na kati église marche bien te banoko mvute même ba pasteur banoko mvute même bandimi na kati église il faut ça bo peto na miso ya nzambe bitumba o nazo na felani eza pona ngote bitumba o eza pona kindoki bitumba oyo pona pekisaki mwasi na ngai o tozalaka na ye bimana moziki wana motema na ngai ezo simba te motema na ngai ezo simba te moziki wana ifo bima mais wana ba 2001 ba 2 ba 2000 mais 2002 nzamba fongoli nga miso kotasanga moziki wana kindoki ezalaka na kati ezaki click moko ezaki na kindoki bazaki 17 bazaki 12 femmes na kati ya muziki wana bango tu mabala kufa bamvuta bango tu na kotangela bino kombo ya mwasi moko oyo nga na yebisa makambu me libala kufa lelo oyo na yebisa makambu libala kufa oyo na yebisa papa mosusu na yebisi ye bon appelle ça bino exemple moi on appelle ça bino exemple moké papa Shaba na yebisaka ye na loti ndoto mwasi na yo ozobisa ngai tala bakena mwasi na ngai ye wana mama nguma simbi mwasa Shaba azokende na ye na lamu na pongi na yebisi Shaba libala nezo panzana boko panzana mwasi no pona libela bakena mwasi na yo bakena mwasi na pa manguma ekokisama te ekokisama boto na Solange Marie Mosolo na yebisaka nini na loti ndoto ozongeli pa Shaba libala ekufi na bobo na peso 7 mois so chitembe okomona ngo libala panzana te libala panzana tala nazama kama ebele na yebisa batu mais nini po balataki na voile bamvutaki ngai po bino bondima ngate bondima bango mais grâce à Seigneur Jésus na bundi alongisi ngai etumba oyo naki na mingi akoloba te bana ya nzambe toluka totya Kriste kati ya mitema na biso kindoki eza ntina te omoni bamosusu bana mboka oyo baza na bonganga ya famille mama na ye ava kufa atikela ye bonganga tanga zalaka mama na zeki bomoya lakisa ye bonganga asalisaka pe batu me kasi so za bongango nzambe apesaka ya bunzambe eza problème te me kimbangu eloko apekisaka na bakongo bonganga oyo ezalaki ndoki na kati eza mabe bonganga wana etangisaka makila yango pe bonganga wana eza na kati ya Finlande mwasi wana batikela ye va bonganga na kati ya famille me bonganga wana eza kindoki na kati bonganga wana pe etangisaka makila ebomaka pe batu omoni soki lelo olingo yeba vérité na nga mfumu wetu il faut qu'en Afrique otuna na quartier nga na lokolela to famille na nga bamembre ya famille bakoyebi biso histoire na ngai bakoyebi biso ke mwana wana aza boye nga pe mpona yeba tango nzambe arevele nga bamakambo nakendeka na Afrique na bafamille ya bato mosusu badevale nga basekret na bango ndenge batikelaka ye bonganga na famille me na poto azoloba ngo te na poto abombandi aotama na Bible na maboko me bonganga wana akoyebisa ye azolanda ngai eza na bondoki na kati bonganga wana eza na kisi eza etangisaka makila eza na bondoki il faut soit délivrance à monene pongoma wana o ezali kati na yo il faut bima pozala ampe lobi na ngato kufi omona bokonza likolo mais tango okufa na nguma wana na nzoto na yo bokonza likolo komona ngote
Les angam fumouet, tu m'as dit, message, on a qu'à t'emboka Félan, Mobimba. Ba sœur en Christ, boluka boko tsa ba prière la banda kuna bino. Boko tsa ba prière. Ah, on a fait l'an bon bouchinga la kisi. En 2004, moi si moko akenda Kinshasa, a tchakinga la kisi. Le col la paix, en 1999, dans la Congo, ba bokilo nanga propre. Tchakinga pe na kisi. Mais quand mon livre kitinga en 2001, 2002, nous avons révélé que si koba bokilo nanga de basala kisi. Ndenge ba yamba kingai na ndaku na libota nangai na neke le suba na baluka na sima na fenêtre la mona grand sur na libosa sa kisa bokoko aketia na bilo rolia o biso to liaki après à lobby na ebisi ba parana nga so bolie biloko to kokufa famille mimba na lambi na pongi ah boyoka bien mais la kibumutu tant de sikolia biloko alobaki mokile komi na suka na la vidéo wana nako bato basepela kite mais wana 1999 na 2002 ngene ko lota sikoyo ndenge to liaki biloko akisi poso mona dibala kisi esuka kama be eza lokola pe mwasi moko akina ndako na ngai ayebisi ngai boye porta ndako na yo na luka kana mona yango te lokola lelo nga na moni porta ndako na yo fumo etungano fumo kwa kufa bien yo okufa bien ngana okufa ngabi au nom de Jésus yo mto kufa liboso na ngai na miso ya papi na miso kuntu ya mubomu na basi musu bazaki wana boso muto ayebisi ke porto na luka na mona ngo te lokola ngo na moni yango ngana yo fumo kwa kufa ezaki ndokite ezaki cité ozola bonganga te. Après 3 mois, je peux swing à la raison d'abord. Anga police nga sexe nga nyoso. Mais et simbité, la grâce à Seigneur Jésus, la Saint-Esprit si mo kimbangu. Malade ya mwezunga ite. Siko ba nimba boke la malade mususu. Menza ba révéler ngai. Ya on a royem sa bana Finlande. Ko mekanga ite. So ngo mekanga na okanga yo, na koyeba yo. Molimo mo santu mutiko révéler ngai. Ta ba foyer bene bébé na Finlande. Ba mvute ba ceux qui va condamner bino pour attaquer bango. Ceux qui va condamner bino, c'est bino bondimi boninkaka, ma benyo so bozo sala na mokili, ba pesa bino boko, ay ba pour bino, sert à danger, sert à poids, bana poids. Mais ceux qui va condamner bino, na butu pour attaquer vos pesi mouton maladie. Botande basali mo sakontwala. Basali na Finlande wa. Na ebi likambango. Botane bosala Valentine. Botala mama Hélène. Oya Michael. Oh là là. Et bon du Maurice wazala kawa. Na ebi makamu na yende ba betaki masasi na front na ye. Tala ba tebele bobebi sangata Finlande wa. Mais Nzambe azosenga na bino. Quiconque évoquera le nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth sera sauvé. Boluke longi ya Nzambe na motema moko. Ngai mfumo wetu mfulusi kimbangu ya solo lelo na mibimisi na tie vérité ozo likakata Finlande. Na sengi na bata Finlande ba bongo lande mitema batika mabe batika kindoki batika jalousie batika kwa mvie biloko ya ba vie ya ba foyer ya bato yango nde ezo likakata Finlande. Ya kipoto koluka mutu na mutu na nzila na ye. Merci mingi na tikibino na kombo ya tata nkolo Yesu pe tata molimo mosanto. Tikete mabota eza na kimia eza na sengo na kolanda video oyo epesa ba mama posa prière. Epesa ba papa posa prière. Epesa ba mama luka oye betanda mambali na yo na katanda kuna prière. Papa loko yebe tada ma mwasi bolala na mbeto moko na prière po libala na nza kitoko mutu na mutu awuti ba komi na famille na ye tam so mwasi azaba po msere na famille na ye na miye bakate yo mutu ko sauver ye tam susu
mobali aza ba problème na famille na ye yo mwasi muto ko sauver mais nyonso nakata prière boza na système ya kutuna kabana ah lelo oloti nini omoni nini tamsu mwana no un message kitoko ya nzambe mais on néglige ngo nzambe alobela biso na ba songe na vision na kata songe nzambe arifela kabiso soki ngai na yebi lelo secret felane eza na songe na kata vision nde na découvrir secret ya Simon Kimbangu secret ya Jésus Christ secret ya politique à Congo pe na découvrir secret ya la sorcellerie oyo eza na mboka Finlande Helsinki na Scandinavie na yeba ki makambo nyonso te nazaki lokola yondeko olali pongi olamuki oke musala olali pongi olamuki oke musala benza masanga grâce nazui baptême ya Saint-Esprit Jésus-Christ a tunaki ba pharisien batunaki Jésus-Christ pardon mingi Jésus-Christ atunaki bango baptême na ngai baptême ya Jean baptême o Jean pesaki ngai e utaki na ciel to epa ya mutu ngapela toni bino balobaki nini soko lobi utaki na ciel Jean azaki grand prophète bakobeta biso bamiso banga bayebisi Jésus-Christ to yebite Jésus alobi lokola boyebite autorité na ngai na koyebisa mi place utite lokola pe ngai et ça te muta wendre ngai muta baptiser ngai c'est Dieu du ciel na kombo ya Seigneur Jésus na nzela Père Saint-Esprit mbangu yende muta baptiser a wendre ngai ciel efungwamaki éclairage ekiti yango moni nzambe autalisa ngamba molimo Nicodème akena kutana na Jésus-Christ atuni oh na yebi kozali docteur makambo sala mutu akosala ngo te Jésus-Christ ayebisaki esengeli obotama mbala mibale obotama soko obotami na mai okomona bokonzi ya likolo soko obotami na molimo mosantu okokota na bokonzi ya likolo alobi koma ngai nazali mokolo mpaka nake nakozonga liboma mama na ngai ayebisaki bifo botama na mai na molimo mosantu ok Kimbangu ayebisaki ngaboyi fumu etu ozali docteur lokola ngai ya molimo mosantu oko traiter ba malade ebele yango foi ba secret ya mukili na ba nzete nyonso oyo eza na zamba eza ba kisi ya ba malade tretaka batu foi ba secret nango o faut ça lokola ngai docteur ya molimo mosantu yango na guérisaka batu na kombo Jésus Christ yango esprit ya Kimbangu yeko fanda na kati na ngai na 2004 na ke Congo mama Adrienne nakuta mamango na njili yende mutayebisa ngai esprit za kati na yo kombo na Kimbangu mokili bazoluka bazonga bakozwango te zwi grâce ya kozwa yango kota na ndako nakuta ki papa ngo azobela tozosala prière tant tozosamba samba longola basapato tosali prière azwi kopa mai ya pesinga albi sambela mayo sokola papo elongi pakola ina fond pakola ina isika comme paralysé tiens le boko na mutu sala prière au nom de Jésus et si la tout nga makambo ozulango wapi na baloko expliquer na Finlande ke bandaki akamwe alobi osana grâce ndamba pesio batelango keba na kindumba basi keba osa trop jeune batele le konzamba pesio après wana mamanga sindaki na ke l'église na ye to passer tanga na ye na bisaki na zonga Finlande tanga kuyana ya lukayo nde après wana nde na kene l'église na centre d'accueil ya bakimbangiste na kutani na pasteur wa kambaka centre d'accueil to koti na bureau na ye azuma yankamba chinga na maboko azuma yankamba melisi ngai asopeli nga na mutuawa asali libondeli nde na expliquer mama nazomona Simon Kimbangu après ayebisi ngai zana benga papa kiangana bengana papa kana utei matali azoya matali azoya mbanza ngungu nde ayebisi nga tokuta na mbanza ngungu na tali na tikani 3 jours na zonga Finlande tenza la quitté moni il fallait pesa kimbanzi so kimbangi fallait que nkamba tempesa ngai bon na zonga Finlande
tant na koya nde na okende nkamba tukuta na papa Kiangandi pona kokisa na sokola mba ya nkamba na kota mozula Simo Kimbangu pe na fana na temple Simo Kimbangu bozomona nde nazongaki Finlande na bandi komona makamba politique na lelo oyo ezangai te grâce Seigneur Dieu mudakiru awendre ngai nzela molimo mosanto Kimbangu. Merci bana Congo frère et sœur en Christ ngala bi frère na bino na Finlande na mi BBC na tie vérité na mesa soki boyoki mutazo bundisa ngai mutazo swani sangai boyebaka ngam fumutu na kangaki na butu azandoki so moni na kangaki ye na divalaki secret na ye ya bakisi azanango so moni na divalaki secret ya vie na ye ya mabeo azo sala batu na Finlande ngai na swani saka mutu te ndina lobaka solo ya molimo na tina mesa po mutu abongwama mutu apetolama atika mabesa nango poto uti na ba famille différent ba koko na biso na ba famille bazana makambo na bango elataka biso ba lié wana elataka na makile elataka biso esengi to petolama po to bima ba santu liboso ya Nzambe. Merci bana ya Congo, merci bana Seigneur Jésus-Christ et bana Simo Kimbangu le 27 septembre 2021 ngawa bino fomo tumvulis Kimbangu l'envoyé spécial du papa Simo Kimbangu. Merci, merci, merci. Ciao. Merci.